et la famille. Ah. Et Kambolo qui t'aggrave, qui t'aggrave, ma débonanga, quand la mona ma pelle. Eh, non, mon à tout. C'est-à-dire que, ma tienne à tout pour le carré de merci. Actualité à tout, il faut que tu appelles pour l'obé, la motine à tout. C'est-à-dire, pour les bambater. Eh, c'est actualité à tout. Eh, actualité à ma pelle, la radio, c'est-à-dire qu'il faut la roue. Bande konanga, il carabine, il sait qu'il y a un mot, sala a souffert dans la dossier à Bilaba. La dossier à Bilaba, en tout cas, mon sala, elle souffre. La famille, beaucoup moins à Bilou. Beaucoup moins à soirée. Beaucoup moins à soirée. Beaucoup moins à mon amour, hein. Yepona et loco ya ibika biz. Eh, babisa matala na wana. De biloko ya yebi angoana. Biloko mwana musala yebi ezaka ba biza matalana na bamboti na bango ba pesa kawana bino mbo yebi ya ba impact na bango oba sinya wana ekoti ngate etali pengate bozo mwana bino mbo video botala mwana musala swara latia ya mama na nganzambe pona nini mwana mwoso kusaka kofi olobi de soni epi na feti oyoyo aza considerete a par le Congolais. Aza considéré à part les journalistes congolais bande konanga Yvonne Charachara ayebiété les sud-africains ba yebiété bon na ko kene ko souhaiter joyeux anniversaire na invitation bon ba kei Kofi akeye moko bon moné na mesa ndenga vandi atikali iyolela mama nanga ye il n'y a pas l'amour yaya il n'y a pas l'amour. Ok, quand vous accompagnez, Kofi Olomide, na matalana, mais considération exacte. Bas sud-africain, bayambiété. Invitation, c'était pour Kofi Olomide. Kofi Olomide, le quoi attend pour sa coach naïe. Pour ne pas que toi, Kakio, Ako Simba, moi, si Moussous na fait sous la boebika n'enge à Zalara. Tika, boya Zala Pembeni. Tika boya za pembeni, Kofi Olomide ke ko yembele, Yvonne Chakachaka ye moko nazo tireb no bolanda. Nazo tireb no bolanda, mama Yolande commentaire te, bino moko bota la star elo kwa lati. Bota la star elo kwa lati, mama, na yibi sako mikolo nyoso, tika mama tongelanga ya ya. Oh nyoso tu biloka mama tongelanga, yango moni telmoza na prêtre apoteka moko ya survetu wana, okanga manango, ba sorti nyoso tuka ba survetu wana. Tika lika mama tonge langa ya ya. Eh, elamba nino yola, tiko pia kaba ningate. Atu wana fruit du sud mboka bilamba. La famille natile mnuna Kofi Bolanda. E bongo tonso nga nabwe ba commentaire bele. C'est-à-dire que vous allez consommer, vous allez me sentir. Leti mwana msala. Ne pleure pas. Et moi je dis que la vérité, rien que la vérité. Mama si, Kofi Olomide.
I want the CEO of Anansi Travel and Talks to get ready. Le salaire a confié le midi. Toujours. Put your hands together for the deputy CEO of Exim Bank Ghana, flying all the way to Ghana. Mama, because she is also a princess herself, so I mean it works. Alright. God bless you. God bless you. Alright, I'd like to call the CEO of Anansi Travel and Tourism. Ma, there is a gold brooch that you always wear. It's made of pure 24 karat gold that you always wear. And I would want the CEO of Anansi Travel and Tourism to share his feelings about this tonight. And then Sarabino Mikolonio Soke, Yolan Balengola Television, Nazalaka toujours Nangamba vérité bandekonanga. Nazalaka Nangamba vérité. Moi je croyais que le quoi baby sakina moi. Donc c'est-à-dire que na pokwa aobongisa. Parce que eza invitation moko, eza non eza kilo eza na valeur. Eza considération oh Yvonne Chaka Chaka pese pa Kofi Olomide. Papa Kofi. Quand on a dit que tu parquet, il fallait que tu aies un peu de temps pour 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 que tu ba combinaison o alati ao ao atoso mango la small street même pas 10 dollars ata basala ka pe contrat na ngelinge na lola ata basala ka contrat na ngelinge tala bino monde batoso tu bavandi muto aka na ngelinge na lola kaka ye mola mosi moka ibukola tate tika ba mama tongelanga tika ba mama tongelanga yaya. Parce que yo mesala ka kosomba tisina bizu bizu oluki mo taire no simandaku o ya tongela kayo ba marque Kofi Olomide ta ba marque Kofi Olomide ta ba marque yo ba marque ba kosombelote ba kosombelo ba marque te ya ya ba marque est cher hein ba sombelo lelo lobby lobo kuna lobo nono yango no moni so sala mo marque na omoko na ndaku e komika yango na yango mo changer za te parce que ebi ke o vivaka na batisi. O vivaka na mama tongelanga. Eh? Bino moko bomoni, boye bisanga. Star, oba yambi za ka Kofi, oza considérer za Kofi. Car ba congolais de bazobe, mama si eza normal parce que congolais osa musa na ministre wana pona ye aomona gloire. Yaya ba otola yo ba oseka yo. Yo saka na ba fia djobura yaya. Na week lolo banga na yo kate. Na yo kate na wiklo na goya go panza yo. Ba journaliste wana ba oseko, surtout ya basi. Ba oseko makasi. Olati ma be. Ifalata na mo olati ma be. Ifalo bongi sana pokwa. Ifalo bongi sana pokwa. Olata kano. En plus to wana iveria ya oke na flou pamba. Karisme ya sengle. Na tan oyo ana fizi to wata sengle te. To wana winter. To wana winter to lata sengle te ya ya. Ta auto saka bombe bombe. Bombe bombe kaka. Me yusko yoko sani karizme. Mama nangaye. Chance kubo keka. Lobi pa Kofi azala konvokasyon lendi. Eh. Leona ebite fume la ba kafe ya moto makasa vola la eh. Eh. Malile koti yo. Erezima kutu lelo mwa klima ngo sava. Lelo kutu klima ngo sava. Eh. Mama nangare mo. Oh. Mwa se a star. Mwa se a star. Tala mobali nera lati mbala lati klas. Ndé lo ndinga Kofi Olomide. Kofi Olomide na ajoza na ngote. Papa Oumela, notre papa d'amour. Oumela papa. Hein, eh? O valorisera pende ba pa génération na yo. Na bilamba pende OK. Donc Kofi Olomide nga zabo, eres mayemoka e ba kolata. Sosko Kofi Olomide e ba kolata te na mwasi oyo.
Moso ye mono klasma yebite. Kolata ye mo kwa yebite. Ana swate ana goute. Aebi ko pona bilambate. Siko mwasa modelo. So babandara na kofina bo jeunesse me kofina biso lelo sa boete. Kofina biso me sa boete. Parce que mwasi fola ta koleka mobal. Mais mwasi ye alata ma be mobanda ta kitoko. Siko kofio lo mi deplace ou ana peto ebi sa ko vie na biso. Luka mwe pozo tambola na akoma sakoshi na yo ya ya. Oke toilet oke na ye. Oke bo oke na ye. Paske eloko ya simba wana. Ifo ka boza anaye kole sere. Na makambo ibe ya bo. Ifo boza anaye ka kole sere. Siko ye bisanga. Biloko abo ingana kende. Pwana mwona mama fio. Ya musala nini ya ya. Nga suki konser. Ubi evitaso mwobwe. Yoko yamba kofi. Ayeye moko. Ana jobu. Nga ko kende ya ya. Nga ko kende. Parce que je suis confiant au midi. Mais moi, je suis là. Je suis là. Je suis là. Ça, c'est la honte. Une vraie star. Aïbola Tate. Aïbola Tate, Bino Mobotala. Bana Jobu Bazala. Ba combinaison. Wana bateka ango sans reine à Simon Street. Sans reine. Net coûte na winter bozo. 50 reine. 50 reine. Wana yaso 2 dollars. Yaso 2 dollars. Sans reine. Yaso 50 dollars. Eza, sans reine. Yaso 5 dollars. Et na 50 reines à 2.5 bana ba tout so bozana jobu bo banga so na kosi ba combinaison wana ayaya pe angeli ngeli lisusu na winter mama esa nini tande ba tiki o isolé il fallait beaucoup souhaiter joyeux anniversaire yo na kofi olomide fallait ba ki oboke ne binomi balé o moni ko sa ki invité té o accompagné de kofi o sa ki invité té il faut le chara ye bioté. Il faut que tu aies yebiote, aya. A yebiote, kofi, a yebi kofi, kofi a sa considéré. A yebiote, yongo monike, o vandi, o monike ba fi ba sud-africain, ba sud-africain ba panika kate, eh. Bota la nenga vandi, zone so sa ki ba congolais. Agitation, mama si, sud-africain sa anatina nete, aya. Sud-africain ke na mama fiona bino wapi. Itali sud-africain te? Si ne fuké ba paniquer mais son tali que Kofi va paniquer parce que tout le monde a besoin de Kofi va paniquer mais mama sika ba congolais ba journaliste et peka ba zaki wana ne ba pesi au moins gaz a pas ba journaliste wana yebisanga nana ye tout autour na yo au monité que bofandi table mon moko na ba na ba sud africain normal hein awa makambwane yo ya ko panike o star obo esalaka tena mboko ya ya mama si na Afrique du Sud ozali papa omoni an Afrique du Sud mama si li papa ya yo se lokote o se lokote o se mboka ba star o se mboka ba star hein o lio late la taba tu bien o se peli sa biso metale loko ke o lata tale loko ke o lata hein si d'Afrique la ta marque si d'Afrique la ta combo. Si d'Afrique là ta combo ya ya. Si ko ba combinaison wana na ta oyo pe na hiver mama. Na pesa ki o conseil wana. Mama tongela nga etoura tongelo ki tokote. A tongelo ki tokote. Mama tongela nga opina tongeli o mabe makasi. Papa Kofi kontrola ka valise a mwana musala sa musendi makasi. Kontrola ka valise na eso bozo bima. Parce que ça c'est la honte. Hein? Nyo so mabe makeje simbarate, suke simbarate, eloko mdo, ata bazala mo lili yango. Nga la moni mo lili o mwana, oh vye kwa draye, ayembi tu o, mo lili mo eza ye, za mwana musala ya ya. Eh, mo si mbo zaka kubuka, o zaka mo lili, o zana mbongo, me rien ne marche, rien ne change. Stadi kwa? Hmm? Eloko e simbe pano ezate, apaka bisu. Apaka ba mbote na bino mosala ya makam na bino kutu wana vi prive na bino ya boko ye bande boko suka na ngo mama boko ye bande boko suka na ngo mama zemeza te zero olukaki yango oshishango oza komifunda kana zemika yo moko tilelo zemeke wa bosimbisi eke wapi zemeke wapi mosa matalana ya ya. Oza mwasi musical fondima. Oza mwasi musical. I fondima. Bande konanga na zoye la bino deuxième émission. Omoni dossier a prosé a Kofi oyu. Eza na makambo e belé. Babande kon luka nenga o kote la. Na epsa bino na moyi. Babande kon luka nenge o nini bako yuko kote la. Pona kokanga Kofi.
toko interpeller Kofi na nazo te la bino ngo botala ngo na tongo bomo na ke dossier oyo ezala makambe bele pe na soutina na soulever ki problème a famille eh? Na problème a famille peza na kati eh na problème a famille peza na kati a cause anini a cause a mwana musala te nani briseuse a cause a mwana musala Kofi a se perdra, a commencé à n'importe quoi, à se contrôler, à l'issoute, parce que, oh, avant d'y aller, a otalaka intérêt naye, ma bote kenda na pesa nyonso, tatana maman na pesa, ba cousin na ba cousine kolobate, si konga na minito yo, nga pe fona kaboloka na ba, na famille na yo. Hein? Zou mouna tata moukolo kwa fof, Kofi olomide ba ofinge, na ba ofinge ke, azanga photo familiale. Me place ou anande, boko, si tanga sa ina mama liya, na tara ngurutu ernyo so ba foto na ye, na mwosin na ba nezali. Wana place ou anan, na kote la, na kote liye, paske, entere nange sa ki makambo ya lobaki. Me, pon angana mwona ki ke alobi malamu, me pon na bato ba zana ba eprevine na ba buzoba nyo soto ya zo salaka tile lo na rezo sosyo. C'est-à-dire que, bango pon na bango ba mwokomo mwona ke vie kwadra, akomi ko baby sa generation, A komi ko bebi sa generation parce que papa na ajouana a roki ko sala ba biloko ya zo sala te en plus bisu oyo na ba mbote oyo en tout cas ba ko interpeller yango lisusu ba ko interpeller po na ba na mike batala kango donc moi si moko sans valeur ayi ko lata te kubuka invitation ya munene o ba pesi bino avec toute considération il faut chakachaka pesi bino hein A pesi vie quadra, ba memi yo loko la sakoche. Ok, kene quand même, lata ki toko o impressionye ba tou. O lati ma beba, o tso kandenge nini ya, o tso kate, wane efite ba grand dame te. Yvonne Chakachaka na mboko aza moukete, aza poids lourd. Na mboko aza poids lourd, aza moukete. A moukete. Mais na sepeli pe na considération ya ndekonabiso Héritier Watanabe ye pa zake invité. Na hotel abino na suka hapo na kusuki sabo mwona pe invitation ya Héritier Watanabe ye pazaki na fete o oh, esali wow esali kitoko makasi. Do ti omoni ba invite Kofi Olomide stadi avec considération. Me mwona musala pardon monili. Monili tenebre. Kofi elobe na mukolo. Kofi elobe ama kam na parabol ya ya. Molili wana abwa kelaka na mwana musala. Molili wana zapona mutute. Yalo ba makam na te na parabol. La famille bo eme bo partage. Comme d'habitude, toke na la émission na msombo la ite. S'il vous plaît, soki na nos abona a te choulan balengo la télévision. Bo s'abonner massivement. Bo ke nepe go s'abonner na deuxième compte na biso chez Mayoyo TV. A net skelebi no bo te la pe Héritier Wata. Ba team Héritier Wata nyo sotou na Johannesburg. Bo ta la star na bino yepe. Azwa kiv ma invitation avec considération. Azo ke invitation avec considération yepe a participer na anniversaire ya mama na biso Yvonne Chakachaka o biso stoyepi bino mo bo mo na bilili yango ne zo le ka mo na tika son ezate parce que tozo banga copyright bo bika ndenge ke ndaka musique ya batu tozo banga copyright en tout cas Héritier Wata bien habillé olati kitoko makasi olati kitoko ka yona papa no Kofi Olomide de bo sepeli singa Yona Kofi Olomide de bo sepeli singa. La famille tokuta na prochaine émission. Bisous bye.